Papa Kwedi, 55 ans de carrière, aza oyo azali asali mosala, amarqué histoire na niveau moko ya kosakana te. Na tout mama Nzita, toleli ye mpe na bahonneur azomérite, mais soki comparé na papa Kwedi, bon, rien à faire. Écart eza parce que groupe Salongo, groupe Nzoi, mwa écart eza. Te, bango nyonso tu, Nzoi na Salongo, baza baagent ya RTNC. Mais eloko différence eza kaka présence ya baofficiel. Bon, tonayebi même pas pourquoi tozolobela yango. Onde so tolobela yango nde toencourage bango, mais tolobeli yango quand même mpo bayoka soni, batika bacomportement modèle wana. Est ce que nani ping pong mpena kolobaki ayebi saisai te? Soki ayebi na théâtre te, ayebi ata bapublicité. Bana na aloba bamwasi na ayebi ye te, ye ayebi ye, mwasi na ayebi ye, bana ne bayebi ye, ndoloba baneveu na ye, bana kasi ne bayebi ye. Donc partout akovanda, bayebi saisa. Sikoyo avandaka na mboka to avanda na mboka te, ye tala télévision nini, ce qui n'est pas normal. Matongi eza naturel, matongi eza normal. Na kotonga na bakanga déjà, eza babaki, eza eyenga. Bon, sikoyo tala, sikoyo oyoki te, eza soni. Sikoyo ntango basalaki bongo, batongi ebimi na place nini? Sikoyo totuna question: impact nango na vie ya Bela esalaki nini? Ebimi na Ibela. Mafinga kaka mpo miaka. Mama bafingaki, basalaki tu, Bela atikali kaka Bela Kandila patrona. Lelo babenge kaka mama, ozo comprendre. Bolimbisaka na komona nde mitu ya biso baartiste komolemba, parce que bazolobela lisusu baartiste te par rapport à boulot, bazolobela baartiste par rapport à nini? Basalaki video moko boye ya kotonga, okutu me voice ebimi, batongaki, bazolobela te ye na ye kuna bazofingana. Ozomona soki basali émission, bazoloba te ke tala film moko ebimi mikolo oyo, bazosala mi kaka okingani na kingani oyo bakomaki na parquet. So na bongo naokende mingi mpona ndeko na nga Fâché, Fâché Kalombo, sans polémique, sans problème avec toi, mais seulement que alekaki, asalaki sortie médiatique na ye parce que ajoué mpe epa Bela. Alobeli mwa, alobi ajoué pa Bela, azwa na ye cachet, mais ntango ake pa Mams, cachet oyo ye azwi, ya pas photo, ya pas match. Bato ya baarchive babimisi baarchive. Ntango tokanga na makambo oyo bakoselaki ye, soki ezalaki ya so ya lokuta na chroniqueuse moko boye akotaki na kati na place ya pasi. Ntango papa na biso elobi mpo aya abima lokola avocat, c'était Bela qui avait intervenu. Fâché, napesi mbote ebele. Sikoyo tala, alobeli mosala te. Alobi mosala te. Abeti lisolo ya cachet. Mbongo. Bon, moi je m'attendais à ce que kuta aloba bi na jouaki pa Bela, mais ntango na joué pa SB, nabakisi mayele. Na ye moko, bien kasali video, mais alobeli ntango nazalaki pa Bela te, nkomba Bela. Nazwaki. Nazwaki moke. Ntango naye pa SB, nazwi ebele. Omoni, alobeli SB, alobeli Bela, mami lobeli ye moko te, alors que aza président ya groupe. Oh. Solo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à être branchés, scotchés sur votre chaîne GI Télévision avec la vôtre Jemima Ibele, les gros bébés de la presse congolaise. Appelez-moi la fille qui dérange, autrement dit Jemima Kandi. Alors, je suis là pour le plaisir, hein, donc merci parce que vous, vous êtes là pour vous abonner. Merci d'aimer, de partager nos vidéos. Ça fait énormément plaisir parce que nous avons relève ya makambo yango et ça tout ça de Congo Victoria à Jemima Ibele TV. Ça sera le moko. Donc continuez, continuez de vous vous abonner. Surtout, n'oubliez pas de partager nos vidéos. Alors, nous savons très bien que le monde artistique, plus précisément le monde de comédiens, sa maman na biso Nzita, après seulement la mort de Papa Kwedi. Alors, aujourd'hui, ezalaki enterrement ya maman Nzita. Alors, dès que biso tout ça, vraiment, ba constat, ba ta presse, tu dis, ah, on dit comme si ba honneur, oui, ba honneur ezalaki ya Papa Kwedi, na maman Tondi, eza ndenge moko te. Pourquoi cette différence là? Bango mpe baza ba agent ya RTNC, mais bato so babi non, de papa biso Kwedi azalaki directeur ya na kati ya RTNC. On va essayer un peu de parler par rapport à ça, présence ya baartiste comédien elo mpe sepesi nga na kati nango, sans polémique, sans pour autant faire quelque chose. Tomoni Jérémy Chabani oyo makambo elekalaki mpe tomonaki nungunungu, mais tomoni ye enfin ntango la patronne Bevi Kondi aye, akoti na Liza na Marina Geshe Spo na ye wana. Tomoni mpe Jérémy mpe aye, avandi na mare côté bate mpe nzela moko. C'est ça la famille. Tokomeka mpe kotia ngo bapipi na bamungu aussi. Merci beaucoup. On va essayer un peu de faire aussi l'analyse par rapport ya monde ya bango bacomédien. Est ce que concurrence yango eza normal? Bafanatique bazosunga mpe bacomédien pour que baévolue ensemble. Avec mon grand, hein, il s'appelle Gauthier Business, boyebi ye, aza ya oyo nakuti na mosala. Alors toza koemboîter kaka le pas. On va essayer un peu de faire ça ensemble avec notre réalisateur Jolie Copie. Donc avec lui, on va essayer un peu de parler. Laissez-moi d'abord dire merci à un grand, il s'appelle le boss JB Koumaluta depuis Dallas. Merci à vous aussi, Dadi Mabib Mokona Mombele depuis Paris. Merci à FM la trois fois boss na Paris, maman Yvette Mbi à la japonaise, la papa Mbi à la bota mokolo moko, c'est-à-dire le 6 octobre. Donc anniversaire na bango eza déjà le 6. Bah, joyeux anniversaire à vous depuis Londres. Voilà baparent nanga, hein, maman Hortense depuis Paris. Voilà, papa Joli, fungola biso bamona vraiment mon invité ya Gauthier Business. On va essayer un peu de parler nyonso oyo ekoleka ya Gauthier. Bonjour. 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 Kala. Ouais, bakala bo ba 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 bon, kala kaka bamisala, baresponsabilité mwa mabele ebele. Bon, yo mpe obengaka nga te pa bato mosusu namona nango ntango to obengi, oyebisi nga na oyo yambo. Okamwe. Na kamwe, esali nga plaisir na yo. Na ye mbangu kutu. Voilà, merci. Kozala na plateau esala nga toujours bien. Pesa mpe mbotela bato atala na GI Télévision, parce que autrefois mwana bacongo Victoria, kaka Congo Victoria na melelo ekomi GI Télévision, c'est-à-dire Jemima Ibele TV. Oui, na GI Télévision, Jemima Ibele Télévision. En tout cas, tosengi na bino surtout bosabonner, bosabonner. Kopesa mbote, c'est bon, mais soki topesi yo mbote, osabonner, esala mpenza bien. Bon, awa mpe bon, nomona biso mwa mbala mingimingi, surtout koyi mpe kosala mosala na yo bien. Nayebi ke awa bazala déçu te. Bando ozala makambo ya bien koleka baanalyse oyo ekupe bango mpe basouffle par moment. Mais napesi mbote na car leader ya bato ya Papito Mbokono Pina Joko, moto atiki informatique na défaut. Napesi mbote, bakiselaka ye meso, tobengaka ye Gode le choix ya Guy Umberto Kabisi. Napesi mbote na mwana chiki na biso Dodo Fata Kibungu depuis Liberia na Monrovia. Docteur, napesi yo mbote. Jekokisi mobimba, nga nazalaka fruit ya bajésuite, génération Kobama Kisantu. Napesi bino mbote avec le président Mon Makileke et AG Akuna Matata Belulu Vadio. Voilà, merci beaucoup. Hein. Famille Libota, na sentir. Moi, bah, j'aime. Moi, bah, message, na senti famille Libota. Bien, pour que les kitoko. Le Gauthier Mascotte, lelo boye, tout le monde qui. C'est vrai, liwo ebetaka baplace ebele mondi etali mingi mikolo ka bacomédien toto kobungisa comme lokwa ezolandana. Soki moko aza na morgue, mosu akufi, soki bakundi wana, mosu mpe akufi. Tomoni baliwo elandani, papa na biso Kwedi, mama Nzita, abula ngando, tomoni madesu, madesu ya pembe. Baliwo eza kose succéder. Mais lelo boye, mama Nzita mpe ya son âme, lelo bakundaki ye kaka nde toya bapandisa yango. Totalaka, ah, tomoni tobi non, c'est que na mosala yango mpe mo badifférence par rapport bamérite na bakombo na ekundeli mpe esala mwa badifférence. Ntango otalaki enterrement ou alors bahonneur bapesi papa Kwedi na honneur bapesi mama Nzita, est ce que eza parce que papa Kwedi azalaki na groupe Salongo, mama Nzita azalaki na groupe Nzoi, ou bien eza parce que ya papa Kwedi esengaki président koya, esengaki bahonneur mo ezala makasi parce que président koya? Sala mwa différence nanu, mwa analyse mokie, po to tomoni nde comme si mama Nzita azwini kaka honneur, mais ndenge mpenza bato balingelaki te. Te, la vie, c'est comme ça, mama. Omoni ndenge Nzambe asala makambo. Tala misapi na ngai, yango oyo. 5. 5. Omonaki aza mwa mokuse, oyo aleki bango nyonso. Omoni, donc bato nyonso tu toza pareil te. D'abord eza nanu naturel. Et puis ya mibale, sur le plan ya travail, papa Kwedi, 55 ans de carrière, aza oyo azali, asali mosala, amarqué histoire na niveau moko ya kosakana te. Parce que likambo ya papa Kwedi nde tokoloba nini, au bon moment où baloba nini, au bon moment oyo, au bon endroit. Esali kaka ke azwi grâce, kaka ke ezalaki Félix Tshisekedi nde aza président ya mboka oyo, oyo ayaka nde kohonorer bato. Akani akufi, akanisi papa Kwedi. Certainement papa Kwedi amarkaka ye na nini moko boye, asengaki aya korendre ye badernier hommage. Bomoni nyonso to ezalaki wana, talaka mokonzi ya mboka, moto akoya. Bahonneur ezalaki bongo. Bahonneur wana. Yango esengai de corbillard, koto batie corps, koto oyela nango kaka na nzela na nsima. Omoni de ezalaki. Ezalaki corbillard, non, ezalaki bongo. Moko batie corps, moko balandaka na nsima. Elandaka na nsima, mpo tala lokola mokonzi ya mboka ye, baosala makambo mpe boye, elakisa na grandeur ya nini wana. To tozobaka mpona bacomédien te. Mokolo papa oyo bakufi na mokolo des fois akufi, c'est pas pareil. Soki otali baseke yango ndenge esali, bafunéraire yango ndenge baorganiser yango, c'est pas pareil. Omonaki na vie bokulu, bakonzi ya mboka bayaki, mais na des fois ezalaki mpe bien, mais eza ndenge moko te. Donc présence moko boye mpe, nde baloba kaka présence moko mpe ematisaka likambo na ematisa mwa dose ya makambo. Na kaka mama Nzita, toleli ye mpe na bahonneur, azomérite, mais soki comparé na papa Kwedi, bon, rien à faire. Écart eza, parce que groupe Salongo, groupe Nzoi, mwa écart eza. Te, bango nyonso tu, Nzoi na Salongo, baza baagent ya RTNC. Mais eloko différencier eza kaka présence ya baofficiel. Le président était là, le premier ministre était là, président Sénat azalaki wana. Omoni moi vraiment bakonzi bazalaki. Honneur ezalaki makasi. Elekaki makasi. Ora wana toyoka kojustifier yango te, ora ya vie nde eleki makasi. Mais spécial ape bien to baartiste comédien yango mpe baza vivant, baartiste musicien yango bazwa bonheur yango mpe mérité, nde baza na bomoi, omoni te? Nde esika esala mpasi yango wana. Omoni, moi je ne cesse de le répéter, je l'ai dit une fois ou deux fois na baémission. Moi, j'ai un ami nigérian, alobaka eloko moko ntango tobeta lisolo, je pense ye ntango nani akufi ya Michael Jackson, arépétaki eloko moko na litoi na nga, nga na gardango. Abomoni na Nigéria na biso, okopirate œuvre ya Michael Jackson, kopirate yango bo, c'est pas vraiment grave, mais soki omeki kopirate œuvre ya Nigeria, na kati ya Nigeria, tu as 10 ans de prison. C'est-à-dire que bango bayebi valeur ya culture, bayebi kovaloriser artiste, et puis bazosunga artiste par rapport à mosala na ye à vivre. Ozomona, contrairement na mboka na biso. Et puis ozomona ke moto azopirate artiste comme artiste tout court congolais na kati ya Congo, omona so olandi Camerounais, bref, natanga bakoma bamboka te, un étranger, et puis aotanda yango mpena na avenue du Commerce, aza à l'aise, atandi yango kutu na nsima hôtel de ville, azolia makasu na ye, moto akolandela azali te. Parce que ntango osala yango wana, bamillion ezokepa nani? Ezokende mpa na ye. Baartiste teke, baartiste na biso bana problème moko boye, baza protégé te. Ozomona, soit nga nakomi koloba, artiste mpe amiyebi na ye te, artiste mpe amiyebi na ye te. Ozomona, talaka, tokenda mosika te, namonaki bainfirmière, basœur na biso to baka bainfirmier, basali corporation na bango, balobi loko bafuta biso nini ya risque ya, comment on appelle, prime de risque te. Batomboki, basali mouvement, batamboli na babalabala, bake, basali bamemo, bamoni bakonzi ya mboka, lelo bazofuta bango baprime ya risque. Or bamédecin ke bandozwa, bainfirmier bandozwa te. Siko est ce que banani bazotelema bango moko mpo badéfendre banini na bango? Eza te, mais au contraire bazotelema mpo bafingana. Bon, nayebi ke to en pleine émission, toyomwa makambo ebele ebele akoloba. Donc oyo eza koengage bango, oyo kosala bonheur na bango, oyo kosala bolamu na bango, ils savent pas le défendre. Ok, voilà, merci beaucoup ya Gauthier, très belle analyse. Lelo boye, bacomédien oyo ya lelo na ya bakala, soki ovandi neti na bango, boosolola baka mingi l'impolitesse. Bano ya lelo, bolimbisa papa, baterme bango babengaka bano ya lelo, génération ya lelo, baprésident ala mwa père mobe na Ngiringiri, mosu aza na Selembau. Mwa mai, mwa baprière ebele ebele, aroule carrosse. Amoni biso vie avandi kuna, mais azela vie aya parce que ye nde na minute aza na mwa audimat, mwa hautain. Tomona yango mpe na matanga, omona biso matanga mobe grand moko aza na, mais lokola aza da ndenge akomi, aolinga ye ntanga pembeni, akopesa ye mbote. Mwa ki impolitesse wana ya bagénération ya lelo ya théâtre, pour ne pas dire bana, yo mona yango eza bien ou bien ezaka kete amona kende o nga mpe naza sikoyo, nga mpe naakisa lokwa ye so nga na bandi ye mbote, mpe fo bandanga mbote mata aza mokolo, biso toya baartiste bokokani wana. Te, omoni, depuis bandako na biso balakisa biso na baéducation. Okenda mambo éducation, balakisa biso ke soki nga na ye namoni kulutu navandaki, kulutu moko aye, totiana mambo oyo profession te, kulutu ka par rapport à âge, nga na otelema na ye vers ye: "Yaya, boni? Namoni yo oza bien." "Yaya, kiti yango." Ça d'abord eza éducation, eza naturel. Ozomona nga nakovanda te apo yayaki akuti nga te. Par rapport à éducation ndenge balakisi biso, ntango namoni yaya ye déjà na mosika, fo natelema: "Ah yaya, namoni yo." Na approche ye: "Bonjour yaya." Bon, banda bana biso kotendre la main le premier te. "Bonjour yaya." "Bonjour." "Aboni ah, biso tovandi." "Yaya, kiti yango wana." "Te, nakovanda te, nazoleka, merci." Omoni na respecte ye. Donc makambo wana ezobanda déjà éducation ya moto. Eza yango makambo ya te moto akomi artiste te, eza déjà éducation ya moto. Ozomona, napesa par exemple, naobeteli lisolo moko. Vie de loin, nga naza na quartier 1, totelemi, naozela car. Vie de loin. Ya de loin ko. Charlie Star. Charlie Nong. Nakobenga na monde baartiste méga. Voilà. Aleki nga, namoni ete azongi: "Ah yaya, boni? Otelemi?" Mais bazali déjà bakoka ana atelemi, aka abi te: "Yaya, kota." Tofinana kaka. Ngabi aboza déjà: "Ah yaya, nga nakotiko te, kota tofinana." Obiki eloko wana emarka nga ti lelo. Sikoyo aperdaki nini? Ntongo napesaki nini? Mais eza na bafaçon mwa bareconnaissance, ezaka façon ya bomoto ya vie de loin. Moto wana nayebi ye na bamoi oyo nakotika te, namema ye. Mais so moto mosusu ala badia toujours à pied, kemba wana. Aleki déjà, avant mpe courage apepe mpe aleki ko asani. Ozomona, c'est-à-dire que eza nanu kibomoto ya moto. Toza nanu na problème ya kibomoto et puis likambo na éducation ezoboma bato. Et puis bato mosusu bazokoka kogérer succès na bango te, bazokoka kogérer baora na bango te. Ozomona azotala succès, mais sur le plan ya travail, ye moko ayebi makambo aza nango. Mwa lititi, mwa mama sukola sukola, mwa mpe asimbaka nga. Bato mosusu nga nalobi ke eza likambo ya kibomoto na éducation. Eza na bato mosusu mpe baza na bamama sukola na bango, mais omonake sur le plan kibomoto boye, bokosentir même mpaka aza na makambo wana. Aza poli et il vit avec tout le monde, azalaka calme na bato, alinga même pas baproblème, mais aza na bamakambo ne na nzoto na ye. Ozomona ya problème ya éducation na problème ya kibomo. Moi, ntango vie yala kala, ntango banzonzingi ebandaka, vie naloba abi mosala ekufi, abi bazwi babordel nyonso, motu nyonso tuna balabala, bazwi ye bayene na mosala, mosala ekufi. Vie déjà belelaka babi vie na mpe biloba aloba. Mais lelo tokomopesa vie na raison, ba 15 ans, 20 ans près, tokopesa vie yalaka raison. Problème mosusu mpe, motu ntango aye awuti, ayebi mosala te, nani ayambaki ye? Nani aforme ye? Yoka ti kopesa motu formation eza kaka ke kolakisa nde balobaka baexpression faciale nini. Non, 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 il faut kolakisa motu société oyo, c'est toute une société et il faut ozala mpe motu moko respectueux, ozala mpe respectable. Voilà. C'est ça le problème. Natuni question na bongo parce que yo mosusu na monde oyo ya bathéâtre oyebi yango mwa bien avant ngai. Sai sai, koko ping pong na yango abanda mosala oyo avant mosala théâtre. Bon, en tout cas c'est trop compliqué po sai mpe abandi kala. Koko ping pong mpe. Koko ping pong mpe, bon, franchement nakoloba te na bandi kala, mais nayebi kala aza mwa bato ya kala mpenza, babandi mwa kala malgré baage, babandi mwa kala. Sai sai, papa ne nani na mosala oyo po eza Kadiombo? Kadiombo, oui. Bongo koko ping pong? Nakozala vraiment na nani te. Koko ping pong. Oyebi biso te, papa abimi ye moko, babi abibima ne ye moko. Abibima ye moko, voilà. S'il faut lelo beto déterminer koko ping pong na misala asala, toyebake non, œuvre oyo koko ping pong, tokoloba neti œuvre nini? Ah, biloko na ba xor wana, XO, c'est déjà du XO, parce que XO bana mike batala yango na ba TV. Soki asali na ye eloko te. Ye azwaki yango, donc toloba nde nini, actualise yango na ndenge na biso, asali yango na ndenge ya kicongolais. Et puis bon, na modèle ya kokata Kata suki wana, kata suki na ye wana, sur le plan art, hein. Ah, ok, asali mpena boye, c'est un peu compliqué. Toyebi kaka tin, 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 Elongo tin. sikoyo président Sai Sai. Ah, Sai Sai asali ba Jésus ba de Jésus de Mbandaka. Mbandaka, ah, Makako Mbwa, ça c'est mo babiloko ebele ebele, mpo moni mpe bana mpe balandi yango na babalabala, ekomi mpe mwa mot de vie, bato moko boye, bato moko kolobela yango. Asali baœuvre ebele. En tout cas, bravo l'artiste. Bravo l'artiste. Mais soki lelo bomonaki okoki baolakisa Sai Sai, aloba ayeba ye te, alongola lunette, babiloko to osala wana, molimo koboyaboya, kondima kaka te oyo nayebi ye, c'est un frère, parce que mpe lokola oke poto, omoni poto lokola ye oyebi te, naboya ye kaka. Ntango aboya ye, batianga na baminiature, batianga mpo elamusanga. Est ce que acte wana biping mpo asalaki ya koboya ye site, ayebi ye te? Te, nga na biso baya bacomportement, biso toofustige bacomportement, toobetela. Mwa bassesse, hein? Eza trop bas, c'est trop bas. Bon, tonayebi même pas pourquoi tozolobela yango. Onde so tolobela yango nde toencourage bango, mais tolobeli yango quand même mpo bayoka soni, batika bacomportement modèle wana. Est ce que nani ping pong mpena kolobaki ayebi saisai te? Soki ayebi na théâtre te, ayebi atala bapublicité, bana na aloba bamwasi na ayebi ye te, ye ayebi ye, mwasi na ayebi ye, bana ne bayebi ye, doloba baneveu na ye, bana kasi ne bayebi ye. Donc partout akovanda, bayebi saisai. Sikoyo avandaka na mboka to avanda na mboka te, ye atalaka télévision nini? Ye atalaka télévision nini? Te, bato so bakompa bino peut-être aboyi kondimaka ayebi ye mpo amona sese mwa mwa likolo, akoma mwa fier mpo amemi bana na poto mosusu te. Na poto so bacamarade toyaka mwa sorti mo boye na poto, mwa balolendo wana nde abi te, nga na odiminue ke nayebi ye te. Omoni basasa bongo. Omoni salisa ndenge nazomeka comprendre ye, aza acomprendre, akomi likolo, alingi avivre ndenge baartiste mwa luxe ya minene bavivaka. Kolongola bana mwa complexe. Kolongola bana complexe, il faut balobelaka ye. Ozomona, il faut batiaki na bacouverture, ozo comprendre? Wana ekomi mabe, omona comme si okomi likolo ya baninga. Te, c'est-à-dire quoi, ateli mwa baparis match ebele, ateli mwa baparis match ebele. Mamusasa namona yango, tolo baparis match ateli bapa, kasi mona biloko ya paris match te. Artiste ake kaka na plage, mwa bafoto babwaki, azosukola na piscine, mwa bafoto babwaki. Wana ya mwana lendo mpe. Eza lolendo te. Kotie kosaningaki nga na groupe théâtral te, bobenga ngai comédie ya bapublicité, bobenga ngai bomena na bana na ngai na poto, bobenga ngai nani papa Pakaloyi lokola ngulu na poto, mpo Pakaloyi mwa ndimaka aza na ye ngulu. Babiloko wana comme si mwa lolendo mo babiloko akomi. Comme si lolendo. Aboyaki abina yebi. Ça, c'est la kinoiserie. Comme si lolendo te. Ozo comprendre? Il faut kondima mutu ntango aza kovivre. Soki Nzambe, tala, oyini bapale mosu alaki bato bandolia, moto akoli azolia na maboko, mais ntango akoli, akomi na mwa mpe osentir akomi na mwa kanya, tobenga na fourchette. Olobi fourchette, akomi na mwa kanya, akomi na mwa lopao. Ozomona, azochange lutu. Nga na bino. Lutu nde lopao. Kanya nde fourchette, lutu nde lopao. Ozokomba, akomi nango, omonaki akomi na mwa vie moko ya mwa mwa likolo, mwa barestaurant. Yo koloba na moto te akomi orgueilleux te. Eza motu tu aza koaspire na vie meilleure, motu aza koaspire as'améliorer na vie. Sike salisa mpo na nga, bravo l'artiste, acomprendre ke aza artiste, aza likolo, Nzambe mpe apamboli ye, akomi na oyo akomi nango. Yo nyonso komi esalisa, atambola, atambola makolo na mwa moyen na ye, akomi na bolingo, atambola na ketch. Te, pa kongo osala baconcurrence ya mituka, akomi sikoyo soki na soki muteka mo baotambola yango, soki ye luzolo babi, ekomi sikoyo devoir ya wa soki rage. C'est ça la vie des artistes. C'est ça, artiste faut asala eloko mo balobelaka ye kaka. Omoni eloko tolobelaka ntango to vraiment bana mike, ah, vieux Rambo, toye comprendre, eza politique ya bien ya marketing. Il faut balobelaka yo. So bazolobela yo te, seke renfo mituna. Ozo comprendre? Eza kaka stratégie ya marketing. Salisa aza na raison, balobelaka, tovanda tolobelako te, tolobela lelo babien na ye. Ozo comprendre? Mpo acomprendre ke faut asalama mamo alobelaka ye moi de temps en temps, mwa bafoto, bashopping, bazolobela ye. Malgré azala kaka na actualité. Malgré aza naye kaka artiste comédien moko ya publicité, aye ya groupe théâtre te, lokola baesobe eza te, lokola baya de loin eza te, mais atikali kaka ya pub kaka, mais bongo esa bien. Te. Aza artiste comédien. Ya pub, ya publicité. Nga na répondre te, yo moto ya minga te. Te, nalinga ya nabika tunga ya pub. Ibele yokendaka na biso mabe. Te, ya pub kaka kotala nde bato baoloba. Te, tozo reconnaître d'abord artiste comédien. Asala bapreuve même na publicité asalaka wana, osentir que ça, c'est un artiste comédien. Même na kipublicité na ye asalaka mpe ka bacomédie na ye. Na comprendre ke mboka oyo akei, acomprendre yango lisusu mieux ke eza mboka oyo ezofuta kitoko. Avant dio na maîtriser cope na ye, amaîtrise cope na ye. Sikoyo eza biso bacomédien totala, ah, yaba ezofuta, il réussit comme ça. Tokoki mpe koapproche, kotuna ye: ozo réussir ndenge nini? Parce que ye loba nanga groupe ya Mama Kalunga, Mama Kalunga. Aza nango le capable. Le capable. Le capable de Kalunga, oui, eza. Le capable de Kalunga. Oui, eza. Aza na artiste comédien, ozomona ke azoganye sikoyo plus na mpe bapublicité na ye. Acomprendre ke monde ya publicité, soki omaîtrise yango, ezoleisa. Juste ça. Sikoyo biso mpe to approche bango: bozosala ndenge nini mpo bazwa bino ya publicité? Bozosala ndenge nini mpo efuta bino? Boapproche mpe bato, botuni bango ti. Sikoyo bacritique mosusu asalaka, mwa amona mwa baerreur mo kotala kotala comité oyo ezogérer bacomédien oyo ebengaka INPC. Ntango atalaka yango, ANTPC. ANTPC. ANTP, INPC nde biso, ANTPC. Ntango atala yango, bato mosusu bakende batia na bango ye président, balongola président Masumu, moteki bien mpe koda, parce que totala mpena saiko aya baambition. Ntango avanda ngo, okende motu moko boye alingi makambo grand, soki mpo na ye akocréer soit eloko mo ndenge ye moko alobelaka. Sikoyo bato babi nyonso batie mpena président ANTPC, on dirait esimba. Te, sur le plan artistique, c'est un bon, c'est vraiment un bon. Mais, mais sur le plan gestion, nga nakopesa voix na nga te azala président ya nani. Mpo na nini te ya? Mais je dis vrai. Pourquoi? Sur le plan artistique, rien à dire. Eh, mais sur le plan gestion, na ngai nga na yanga nakopesa Saisai voix na nga te agérer. Azomérite te. Te, c'est-à-dire que groupe na ye, kolanda groupe ya Saisai, ekufa combien de fois? Abundana kobunda, nazongisa ngo combien de fois? Esimbaka te, n'a pas réussi. C'est-à-dire que faut totala, tozala vrai. Ntango nakokumisa ke il a réussi, afuti nga mbongo te. Moi, je suis vrai dans mes analyses. Sikoyo na kotala yango, c'est pas un assemblée. Aza motu moko aza na capacité wana te ya kosangisa et puis ya kodiriger un groupe ya bato ekopanzana. Ozo comprendre? Ye, il faut atikala bongo, andima to badirige ye na baassociation minene bongo na bino, groupe na théâtre te. Po baréunion mpe ayaka te, eya makambo ekomela biso. Te, ayaka na ye te. Il estime que, bon, en fait, il estime que ye aza nde na ntina kozala na baassociation wana te. Sikoyo esala biso bien poani place oyo bagrand ya ba ANTPC, bato badirige baza, bobwaka ye mpe aza kaka wana. Donc abi nde na abona mitiaka dayeke nako mokonzi te, me na mitiaka dayeke na mokonzi nasepelaka. Aza kaka courageux te, mais normalement eza mpe bameka mpe korevoir yango. Soki babengi baartiste comédien wana, eza makambo mosusu, mais soki babengi staff dirigeant ya ANTPC, akose retrouve kuna te. Aza moko bakota kozala mpe. Wana sikoyo fo batomona matanga ya pakweli, tomona mpena mpasi baprésident bavandi babi enotinga bi. Te, peut-être batiaki na place baprésident bagroupe bavandi, mais ezalaki mama NTPC te. Ezalaki bongo. Ye na ate wana, non. Ye aza na dirigeant te. Te, aza kuna te. D'abord ya buda yango asepela, akriska akriska bango, akesani kuna. Ye avandi ne lokola président ya groupe. Voilà. Mais pas lokola staff dirigeant ya NTPC, non. Voilà, mais okoti na terrain mobile, nayebi ke ozala mpe olinga yango mwa polémique, esalako mwa bien. Nalinga yango te. Tolinga yango, tolinga yango. Lokola ndenge na plateau no. Makambo toleka mo bamunungunungu, Jérémie aotonga Bela oyo aza lokwa mama aboti ye na monde ya théâtre, surtout ya YouTube, ya mingi ya YouTube. Abimisi na monde ya YouTube, bato bayeba ye, azotonga babiloko mo bato bamona pene oyo bakabwani, esalaki mutu baleza bakuku bazwi ya bango, bakomosala makambo, bato bazwi famille liboto, ezalaki mpena guerre. Mais brusquement, tocomprendre te, matanga mama neti ekati makambo na veillée mortuaire, tomoni Bela azokota, Liza Marina Laba de mon cœur, président Gesho Spon, bakota mpena. Donc bakoti bango tu, bato tokambaka gigi ngabe eyindi awa, bakoti, tomona kaka Jérémi Chabani aye. Non seulement apesi mare ne mbote, kia koluka place ya kovanda, ka ntango apesi mare mbote, mbala moko avandi pembeni na mare, bato etrouble bango. Acte Jérémi asali wana alakisi mokili kaka ke naza mwana, nasalaki erreur. Mama na nga napesi ye mbote, ou bien acréer mpe su polémique mosusu oyo bamonake na Jérémie osali yango ka papa ya hypocrisie, epesa mpe ka su matière na réseaux sociaux. C'est un artiste, bravo l'artiste. Na yango wana. Jérémie. Aza artiste. Aza artiste. Aza star. Acréer événement. Omoni likambo yali na biso baartiste, bazozala capable te ya ko balobela bango ya kocréer baévénement. Ozokoba ya mibale, bato babanga batonga bango poani. Ngai so moto atongi ngai asali Oka bien. Ngoka nanga bien, parce que je sais que esi lokola naza na mokili na Nzambe oyo, Baotongo. soki naseki, les gens trouveront à dire. Omoni na oloba, ceux qui nous suivent vont trouver à dire na makambo nyonso nga na oloba. Ozo comprendre ce qui est naturel. Eloko osalanga mpasi ezali, omonaki baartiste bavandaki, bazotonga bango nyonso, batongi, mais moko afungoli telefone. Azo enregistre. Aza koenregistre. Monde yango ya Sikoyo motu wana nde mpena aza motu, faut toluka bato ya bongo, topandre bango, ce qui n'est pas normal. Matongi eza naturel, matongi eza normal. Na kotonga na bakanga deja, eza babaki, eza eyenga. Bon, sikoyo tala, sikoyo oyoki te, eza soni. Sikoyo ntango basalaki bongo, batongi, ebimi na place nini? Sikoyo totuna question: impact nango na vie ya Bela esalaki nini? Ebimi na ibela. Mafinga kaka mpo miaka. Mama bafingaki, basalaki tu, Bela atikali kaka Bela. Kamila patrona lelo babengi kaka mama. Ozo comprendre mutu to coffre fort. Mama coffre fort, bazobengi kaka mama coffre fort, babenga ye kaka mama kombo nyonso, la femme au grand cœur. La femme au grand cœur. Omoniki endimi nango ye te. Parce que par contre esalaki nini na Jérémie? Esalaki mwa confiance, bato bapesaki ye mwa respect, mwa nini. Ozo comprendre nde eza babiloko faut to éviter. Mais bravo na Jérémie, parce qu'il a compris que quelque part nabetaki mwa libaku. Moni, la vie, c'était perpétuel recommencement. Nani yango atambola na nzela, abeti libaku, sapato efungwami, olobi osilikeli balaba, olobi lobi na oleka susu te. Moni akosilikela Kandi te, mpo Kandi Bela la patrona nde topesi biso bambote ebele, aza ka mama na ye. Lokola libaku ebetama ye nango, alakisi na mokili ke bokokabola nga na ye te. Napesi mpe kaka matière. Napesi donc. Mpe na les abaku, ntango bamona babaki non, les abaku bomoni e Jérémie aza kaka très aoya koto otala ye alaki ofanda superman na Bela, mpo selon bango bafanatique, bafanatique bamona comme si entre Bela na Mams baa na problème or baa basœur. Sikoyo ebi ekocréer su baanalyse, parce que déjà c'est bandi baanalyse pour dire que ah, les abakuku bomoni bobenga na Jérémie, mpo bango balingi soki ozoyepa Bela, ozoyepa Mams, donc oza obligé oya ngambu koto te. Mais ka mpe kotala concurrence oyo. Ezoboma boulot. Est ce que bafanatiques bazosunga mpenza? Ezoboma boulot. Nga nayebi, ya eu un temps, producteur moko asengisaki banani contrat, anisisa baartiste comédien contrat. Top Vision. Mais ntango Bolobalaka te Top Vision. Yves Lubamba, bon salut. Bon, nalobi bongo, beti kara ndeni. Namandi kocontinue korépondre. Loba kasi, mpona bolobalaka te. Yo lobi Top Vision, nga napesi mpena Yves Lubamba, napesi mbote ebele na Suisse esika ali Top Vision, napesi mbote. Omo ntango asignise contrat wana, mais baartiste ebele na suka nango bazongelaki su kosigne contrat te. Ebomaki makambo ebele, efreinaki elan ya mosala na bango. Ozo comprendre? Parce que biso faut tocomprendre ke makambo oyo, soki ozalaka pa Bela, okosolola na SB te, ezoboma mosala, eza na sens moko te. Ozomona, parce que rôle mosusu osala yango pa Bela, mais pa SB okosala yango. Histoire moko basali pa SB, pa Bela bakosala yango te. Ozomona te ke baartiste bazolobela yango. Soki ezosala ndenge nini? So tala pena bien, tala pena bien, bolimbisaka na bomona nde mitu ya biso baartiste ekomolemba, parce que bazolobela lisusu baartiste te par rapport à boulot, bazolobela baartiste par rapport à nini? Basalaki video moko boye ya kotonga, okutu me voice ebimi, batongaki, bazolobela o te, ye na ye kuna bazofingana. Ozomona, soki basali émission, bazoloba te ke tala film moko ebimi mikolo oyo, bazosala ni kaka okingani na kingani oyo bakomaki na parquet. C'est-à-dire que les artistes, apparemment, André, on n'est plus capable de donner quelque chose. C'est aux artistes maintenant de revoir, ozo comprendre, de revoir cette façon de faire les choses. Tozongela boulot, tozongela mpena mosala, koprésente na bato mpena mosala moko mpena bato batali babino, totire leçon awa. Bato mpe babimi libanda, babi bilongo gauche, bato toko tout dire nanga na kati, nous pouvons tout dire, mais chaque dimanche après théâtre ya Muzombe gauche, omona mpena bato bima na balabala. Ezalaka kala o. Esila su te. Nazongisa nde na TikTok na genre neti bakocritiquer, mais ya moi propre. Ozomona problème te, eza so mpenza mpere ezalaka te, mais chaque film ya Muyombe soki esili, épisode wana esili, ata deux, trois personnes imaka na libanda, balobeli yango. Ozokoma au moins et ils ont quelque chose à donner. Bazolobela bango te par rapport à mafinga, balobela bango te par rapport à matongi, balobela bango te par rapport ya baparquet na banini ya kofundana. Non, balobela bango par rapport à boulot na bango, bien que yari moto ezala kibudi kibudi, mais bazolobela bango même par rapport à boulot na bango. Ezala nini? Kibudi kibudi. Solo omona mpena scène mobulu nde barépéta te. Tokokende kuna mposo okuta mama Fatuma Juma, toke kuna tokuta programme oyo ondireena mwa banorme ya bathéâtre. Esalaka mwa mpasi ya na ndenge ya mabe. Tomoni lelo tosala analyse, les gens ne prennent pas. Ofinga te. Ofinga te, tosala analyse, omoni. Aza mpe grand. Je suis produit ya mindondo. Ntango naota mindondo, azo personne azobaluka na mabele, alakisi biso barôle composé. Moninga nakotelema na joué mpena lokola soso, lokola libata. Donc tout ça nazwa mpa mindondo. Ozomona makambo ebele ebele. Ozomona soki otala yango mpena bona mwa liso ya mwa connaisseur ya moke, esala mwa mpasi. Mais tosala nini? Bon, baconsommateur mpe balinga yango. Baosepela na bango bongo. Mondie akota nzonzingi te, namonaka mpenza na batorne ndie trop. Nzonzingi moko abiki na nzonzingi esimba te. Bazwa ye te, aza na g pena te opesa. C'est un peu compliqué. Mais aza na président, je salue, beaucoup de respect. Voilà, on tend vers la fin. Elo mo boye ka par rapport kaka ya ndenge bino baartiste comédien yango bokomi kosala makambo yango, peut-être soki pepe, ok, exemple babengi epai la patronne, osali vidéo, nde naza boye, naza aepamela patrona boye na boye, kuna eloko eza te, c'est bon. Ntango babengo mpe pa mams kuna, mams ye nde mama na bango, moi ignorance. Même bato bozwaka na bango na basera bamajor, bato bosoki bazalaka titi kalu, bozalaka bango bascène moko, mais lelo lokola Nzambe basali audimat ya bango mibale, oleke bozala mpona kopousse bango baavance, bokomi ocréer mwa polémique. So na bango na okende mingi mpona ndeko nanga Fâché, Fâché Kalombo, sans polémique, sans problème avec toi, mais seulement que alekaki, asalaki sortie médiatique na ye parce que ajoué mpe epa Bela, babengi ye mpe epai ya mams, ajoué. Mais ntango aye koleka, alobi bapropos moko boye pour dire que alobeli mo, alobi ajoué pa Bela, azwa na ye cachet, mais ntango ake pa mams, cachet oyo ye azwi, ya pas photo, ya pas match. Bato ya baarchive babimisi baarchive. Ntango bato okanga na makambo oyo bakoselaki ye, soki ezalaki ya so ya lokuta na chroniqueuse moko boye akotaki na kati na mpasi ya pasi, ntango papa na biso elobi mpo aya abima lokola avocat, c'était Bela qui avait intervenu, c'était Bela nde asoyeli na père papa, tala boye boye boye, modalité makambo tututututu, abosani kosunga wana. Lelo boye, parce que ekomi mwa concurrence mwa ya mabe, acréé sur moi eloko mo bato akomi kosala yango baémission. Est ce que batitude ya bongo na bato ya comédien qui mendicité, qui flatteur, olinga batia oka omilingisa oyo eza nini lisusu? Te, olobi eloko moko, ignorance. Nasepeli nango, bravo ig ya Jemima Ibele. Encore une fois bravo mpona émission ya lelo, nabeteli mpena maboko. Mwa ignorance sikoyo, tala Fâché, napesi mbote ebele. Sikoyo tala, alobeli mosala te. Ebi mosala te. Abeteli lisolo ya cachet. Mbongo. Bon, moi je m'attendais à ce que kuta aloba bi najouaki pa Bela, mais ntango na joué pa SB, nabakisi mayele. Wana elingi ozala autrement, mais abeti nde lisolo ya mbongo. Ozo comprendre, c'est que baartiste baza komiyeba te, mama baza banani. Sikoyo obetelanga sikoyo, à part Sila Bisalu na Bellevie, artiste nini bazolobela na mboka na biso lelo? Aza te. Bongo mpe azoya. Nalobi artiste oyo bazolobela, toza pena bango mibale. Sikoyo tala bien, Bela asalaka bavideo te, SB asalaka bavideo te, bavanda na bango nie, baninga na bango nde oyo babanda na bango ensemble, na bao babanda na bango ensemble, bango nde bazolobelaka baninga. Sikoyo yo oyo okomilobela mokolo nini? Okomilobela mokolo nini? Bakolobela yo mpe mokolo nini? Bakobeta lisolo no mpe mokolo nini? Ozomona place mo ignorance ezozala, alors que nauti obetelonga na bi nabetela saisai acomprendre qu'un artiste, il faut balobelaka ye, il faut ozalaka toujours na actualité. Oza comprendre? Balobaki azalaka susu comédien te, akoma moto ya publicité, atikali saisai, bazolobele kaka. Siko bino bozosala effort te, bakolobela bino kaka. Pourquoi? Ozo comprendre? Il faut artiste comprendre que ngai naza artiste, il faut balobela ngai. Parce que mpo balobela ngai, faut nacréaka mpe mwa baévénement. Tobeti lisolo ya Jérémie. Acréer matière na ye. Acréer matière na ye. Tobeti lisolo ya Jérémie. Babenge mpe ka hypocrite. Te, ah, bravo l'artiste. Te, babenge hypocrite, papa. Mama, problème te. En tout cas ngai te, nga problème na ngai ali artiste, il faut balobela ye. Artiste, il faut asala baactualité, akota na actualité. Moni babeteli maboko. Sikoyo ebele bazolobaloba wana, bazolobela bango te. Na ye moko, bien kasali video, mais alobeli, alobeli ntango nazalaki pa Bela te, ngomba Bela. Nazwaki moke. Ntango nayo pa SB, nazwi ebele. Omoni, alobeli SB, alobeli Bela, mami lobeli ye moko te, alors que aza président ya groupe. Oh, c'est ça aussi. Ozo comprendre? Nga nasala analyse moko nangi, tozala vraiment au milieu. Au milieu, puis tozala mwa vrai. Ozo milieu. Nazo milieu. Wala préférence te, mwa tendance. Naza vrai te, nakozanga penchant te. Oza mwa nani, côté nini? Te, mais nakobimisa ngo na te. Nilobela, moi je suis Kandi, Jemima Ibele Kandi, nga aloba. Nga naza lokola arbitre, bien ata naa na terrain, mais naza na mwa penchant, mais nakoloba ngo na télé te. Naa na penchant. Naza vraiment na penchant, mais nakotanga na télé te. Ozomona likambo ya liba, artiste faut bacomprendre na temps oyo, faut balobela bango. Soki soki balobeli yo te, soki omilobeli yo moko te, nani kolobela yo? Ozo comprendre? Basalaka baémission, bayaka balobela baœuvre na bango. Po soki totali mpe même théâtre, bathéâtre ozoloba eza kaka oyo ebimi na SB, oyo ebimi na Bela. Sikoyo bathéâtre ebele, baprésident ebele basala banini, bathéâtre bazotia mpe na baréseau, na bayoutube, bazolobela yango te. Pourquoi? Parce que elo moko toocité na biso déjà, mais odie ezoya kaka elo moko bazolinga bazokodécouvrir susu mosala baartiste par rapport à bahistoire te, mais bake mingi par rapport bavue. Oyo kuna abeti mpe 140 quelques mille vues, oyo kuna aza na moins ya 100, mpona baboyi kende ye nde mpesi na kitoko, bakosalaki kobooste mpe eza na kati. Est ce que bakoki mpena konumérote eloko tia valeur ya mosala par rapport à bavue? Te, moni pièce, histoire, totalango par rapport à bavue te, totalango par rapport à contenu. Parce que baboostage mpe ekomi. Baboostage mpe ekomi nango. Totalango par rapport ya contenu, totalango par rapport ya jeu oyo baartiste baprésente biso. Yango tolobi, en tout cas ça c'était un bon film. Ezalaki pièce moko abi, et puis leçon morale nini? Parce que na suka nango, faut totirer leçon morale. Leçon morale nini epesi na société? Parce que ntina mosala tosala yango wana. Le reste, lorsqu'il n'y a pas de leçon morale, lorsque le contenu est creux, sikoyo ata esali 1 million de vues, ça ne vaut pas, hein? Voilà, donc tokomi na biso na suka. Moi je vais juste épingler quelque chose par rapport ya mosala yango nde tookende lelo boye. Pa Bela eza porte d'entrée. Lobi nango bandeko, bandeko ezalaki blocage epa Mams par rapport à baqualité ya Bellevue. Soki lelo boye na YouTube, Bellevue a instaura histoire sans mabanga, c'est Bella. Obali mpenza histoire otango na kini, napesi mbote na motu moko na nini wana place oyo kopesa badédicace na yo. Lelo tomi apesi bakomi koambwate le pa o ambiance du tournage, tout ça c'est Bella le mérite. Tolongo wana ntango na akisi delta kuna na Côte d'Ivoire, esengaki bacongolais baya. Tomonaka président Elomi na Bellevue bakenda ojouer kuna. L'histoire de Bellevue ekomaka, ebalanaka. Nalobi te place mosusu ebalanaka te. Constat na nga, porte d'entrée consommée, famille libota, opération plus de 100 000 vitoleka. Voilà, ya Gautier, tokomi na biso na suka. Oseki bwani? Oseki bwani? Mais eza baconstat te, tondimaka moninga soki osamatoyeki lelo bateatre, bosala soni te, bosala soni kuna lisolo mpe ndekele ba kutu elamba oyo bapesaka ba maa bijou manini boye, o Blandine oyo boye, bapesaka ba Blandine basele. Or na ère ambiance du tournage wana, ntango oyo kofuta kobwaka boutique Blandine basele na esangila wana, ntango oyo obwaka yango, ocomprendre oya ta. Omoni mindondo, ntango tojoue na mindondo, action, alors joli kopi kata, pesa nanu message. Voilà. Pesa, et puis ozomona libanga mosusu ezocadre même pas na message ya tableau wana oyo bapesi. C'est compliqué. Yango bato nde banda konsome biso na bapoto, bamomona biso kaka bongo bongo. Bon, voilà, bon. Tokomi na suka. Un dernier mot par rapport à l'émission et puis si soki alobi okopesa mwa conseil na bandeko no mpona mosala, mpoka moto na moto aévolue ka po tomoni bobo mpe kuna bobo manoka, c'est bon, tokos. Bravo, bravo. Moseka mpe kuna na libala comédie, tokos. Moto na moto azo évolue bien na chaîne na ye. S'il faut En tout cas, si faut na naloba, artiste comédien azalaka na nsima na motu te. Il est vrai que ndenge Nzambe asala mokili oyo, bakozala boye, bazala, mais kozala na nsima ya motu te. Ozo comprendre? Artiste comédien misala, artiste comédien milobela, artiste comédien créer baévénement oyo ebanda kolobelaka yo. Ozo comprendre? Oyo komarquer mpe histoire, kosalaki ata lobi ozali te, bato balobela yo. Ozomona nga nasepela na nini mo banzembo ya Wazekwa esunganga mwa mingi na mwa baréflexion par rapport ya makambo yango ya bamonde yango. Toala yango oyo aloba, mokonzi ya mboka avandi, avandi ya mituni, alobi: "Nasala nini pour que ntango nakozala te, na nsima na ngai bato balobakanisa ngai, nakokanisa ngai, balobela ngai?" Artiste comédien, napesi yo mpena matière ya réfléchir. Kanisa bien na nsima na yo nini okotika pour que ata ozali te, bato balobela yo. Papa Kodi balobela lelo Dialo oza continue kolobela yo. Voilà, badédicace ya Gautier. En tout cas, napesi bandeko nyonso balandi biso na IG, IG. GI. GI, Gemima Ibele TV. En tout cas, napesi bino, surtout nasengi na bino boconsommer, boconsommer, boconsommer chaîne oyo. Baémission nyonso to ekoleka awa. Abonnez-vous, abonnez-vous aussi, commentez, commentez, likez, partagez, bopartager bavidéo oyo. Au prochain numéro. Pesa numéro te. Alors, je suis au plus 243 90 352 68 65. Voilà. Merci beaucoup. Là, c'était avec Gauthier Business. Il a très bien parlé. Sauf que les propos tenus, ça n'engage que lui, hein. On essaie un peu de papoter. Mais on n'a pas lésé quelqu'un par rapport à nous dire. Je crois que bah, commentaire, tous et lango, mais madame toyambaka, parce que tu as le quoi poubelle, tout va boire à toyambara. Et puis, on va essayer un peu d'arranger ce que dans la erreur. Abonnez-vous sur GI Télévision. Aimez, partagez, surtout il y a mon numéro là. Komela ngai na mafinga na tout nakoyamba na GI Télévision. Mwana malamu wapi? Eh, niveau na oyamba bino kala mapeka kana toloka ti. Voilà, je salue Belvi Kondi, la patronne, ma soeur, je suis Kondi. Voilà, et aussi balobi famille Libota, opération porte d'entrée, toyoka son. Félicitation na papa na biso de la foi, a incarné rôle mo na niveau na ye eki pasteur ya monene na mboka oyo, mais rôle à jouer echoqué nga makasi. Il a accepté le rôle parce que au-delà de tout, c'est un artiste, artiste. Merci beaucoup à Jolie Copie, donc pour les images, hein. Merci à Maman Vetumbi à la japonaise, Maman Belgique 4 depuis la Belgique. Tout le monde est les Karine Mokondi, la baronne, il y a eu Yango et aussi Babi Evi Kikouli, Bino Tubambote Yango maman, maman Hortense depuis Paris, SM 3 fois boss. Les boss JB Koumaluta depuis Dallas. On se retrouve prochainement. C'était J'aimais bien le club de la presse congolaise. D'ici là, portez-vous bien. Au revoir. Bye bye. Solo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre, epai ya Jemima Ibele. Eyokani ye.